Kanisi loko tupangele yawa zo yibi ara yibi asi loko mkia bingi sawa lelwa so ni watu nzira mama na bisolo na mtoto yaka na biso ba kwetu mbona ndio tunakufa kuna zia ya bisolo nana kuna kanisa kufa mama na biso wote bana wa minute ke wote basi na wala niko kwa tuna baada luan ndio wala bangu mulimu agena musungu ndio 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 sana kato pana ouverture le femme na biso na papa na biso Jacques Nique ensemble la architecture na ce programme na biso non seulement de la banditisme Média Camp et circonstances. Je merci ndenge biso katika tunesika na ba commune différente toyeka tunesika zama lola apopo ya loi ya mama na biso batiki biso tango nyonso nzambe na lola mokano na yo ekokisamaka na oyo lobaki tokuta na mabele mpe tokozonga na mabele eleza turu ya mama na biso azozonga na mabele bisika auti jambusa biso nzambe na lola bikino tokosukisa molimo mosantu yawo akamba biso ibanekino suka epresence na yo yawo ezalaka kaka na biso tobondeli bongo na kombo na yesu oyo azali mokonzi mpe mobikisi na biso amen. Pesa nzambe kumu na nzira wa kantiki na biso koyembela mama se muzeyembela nzambe oyo akela biso Yesu ndeko na boni Yesu ndeko na boni Yesu Masia Haleluya na Yesu Haleluya na Yesu Papa na lolo, mon sang en Israël, oyo fandi na bisika bileki et comment m'a été les corona seko les calés le bana il y a pas bateau sur les calés ya mwana to bele mini siko njame na nguya pona tina ko ba merci na oyo permettre et comment katikati na libota kombo na yo Yesu ezwa lokumbu lokola lilobano njame na nguya ya munde sala ka ete to zano lisanga lokola lilobano ya munde consola ka biso voilà raison de penser sur na ntango njame ko yoka loba katikati na ye
na nzela na biso toyoka yo pesa biso litoi na koyoka pesa biso motema na kosima makoki ya kosalela mpo na ntia ya lokumu na yo moko aza monguna ye diable alingaka te ete liba na yo ebongisa bato ayaka mpo na kotelemela kotia tembe ayaka mpo na kotia distraction na telemeli mpe na bengani oyo nyonso ya monguna eza mosika na biso moyongo sana tozwa direction na ntina intelligence tozwa consolation ya solo kuta epai mpo na ntia ya lokumu na yo sala oyo eza ngolu mpe bolamu na yo bandaka tete nobali mpe kosukisa na biso mpo na ntia ya lokumu na yo na pompo na yesu kristo na bondeli bongo libanso amen amen Alléluia. Mitema na biso za kokuta mu makasi. Tango toyokeli kama mama, na tokomi na témoignage te. Na ina loba likambo moko oyo na koya mpona tobanda koteya. Tobaki soki mama ezala awa bien que makambo ya virus ekokuta na nyeke ezala susu makasi koleka impact makasi. Via musala mama sali banda kolala komana wasa bandaki na wasa ayena mbinza epa papa ndenge papa ashekuti koloba tina mpandu kuna na makala ha kasi nzambe ye biso to proposaka nzambe ya bongsaka na ndenge na ye alors to longola lokola mama bambula oyo tokoyoka sali est-ce que ngana kokoma ngo na ebite ngana kokoma ngo na ebite to longola ndenge lokola ezali wa mo Kristo mama saela ki nzambe na ikomo pe osala ka nzambe na yo ata kutokolera meto ila kati na kondima amen nzoza la mwa esengo mwa ndamu kati na molimo alléluia amen merci François pour la reprise en place tokotanga na Jean 14 Yohan 14 verset liboso pe toye na verset 4 4e verset mususu tokoloba ngo na mutu pe toya na chapitre mususu Jean 14 balabibo verset liboso verset 1er que votre cœur ne se trouble point croyez en Dieu et croyez en moi. Na verset 4 plutôt verset 6 pardon. Jésus lui dit, je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Dans Psaume 23, verset 4. Psaume 23, 4. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ton houlette et ton bateau me rassurent. Nzambe tozongisi matonde epai na yo toye ko se retrouver awa epai ndako basali na yo na oyo tosatandaki nango na planning na biso te na calendrier na biso te mais na calendrier na yo yebaki na date na jour oyo tokoya kosangana awa epai ndako basali na yo Nzambe na moment oyo physiquement spirituellement tous ensemble na bao baza kuna Rwanda epai mama vandi epai bazolela ye sunga biso na minute o Kristo exauceur tokoyoka tosengi na nkombo na Yesu amen awa tolingi tolobela na ntango moke lokola matanga eza na Rwanda ke totia eliki epai na nkolo oyo akende kobongisa esika mpo na biso soki toyebalaki na mama Lula toza na lupango oyo na nzela na Kristo yango oyebalaki mama Lula ndenge mpe toza ensemble awa Yesu akendaki kobongisa esika mpo na biso lisolo oyo Yesu Masiya ntango akomi penepene te atika mokili oyo arasamblaki bayekoli na ye eza lokola dialogue eza lokola testament eza lokola kolaka bango deja ayebisi bango ete tika mitema na bino etumolama te omoni soki moto abengi yo naza na mposa nasolola na yo mais komitungisa te soki moto moko abelaka quelque part abandi kolendisa komitungisa te omoni toza bakristo bangaka deja seka koya koloba likambo moko ekopesa yo mpasi Yesu Masiya ayebiki akoyebisa bayekoli likambo moko ekotushe bango abitika mitema na bino etumolama te mpe abandi koyebisa bango ke epai tata nanga bisika bizali mingi kuna ebongi nazonga nakende kobongisa bisika mpe nakoya kozwa bino eza mpona avantage na bino ete nakende kobongisa bisika mpe na kozonga pourkui Yesu alobaki bongo mpo Yesu ye alongoli bango na misala bazalaki bakongo oyo na mpako bato ya ndenge na ndenge lokola Pierre azalaki grand homme azalaki na libongo na azalaki na bamoyen Yesu alobi tika nanu wana tika kolomba bamisi landa ngai bozala bapeshere ya bato na koyebisa bino mitema na bino etumolama te amen biso mpe na liwa mama oyo azalaki motuya mpo na biso mitema na biso etumolama te nzela mama akei eza nzela na biso nyonso ata onuni ata ndenge nini biso nyonso soki otali na miroir tokei ko
ambo nakomi deja boye biso mutu nyonso tokokende nzela wana mutu na programme na ye mutu na ntango na ye yesu alaki bayekoli kuna na lola bapartema eza ebele mpona mutu nyonso sauf oyo aboyi na ye kondimela yesu lokola nkolo mpe mobikisi na ye bapartema eza ebele kuna na lola mpona bakristo nyonso mpona bato nyonso disons oyo bandimeli lokola nkolo mpe mobikisi na bango apesi bango espoir ke nake kobongisa bisika mpona bino mpe na kozonga eza mpona intere na bino me na kotika bino bitike te na kotikela bino molimo santo oyo aza mosungi mpona biso eza malamu biso to mponaki ngambo ekobotolama na biso te mama lola mponaki ngambo na ye ekobotolama na ye te ayebaki ete un jour ngai nakozala te na mokili oyo azalaki deja moklisto banda azwa bateme ndenge tokoyoka kuna papa ti nde parcours na ye ti azongi kaka na quartier na makala na bumu na mpanzu azongi kaka na quartier kino na ndenge atiki biso ake kuna na Angola peut-être 2 ans na quelques mois nde aye kotika biso totia elike epai na Nzambe totika kotia elike epai ya moto epai ya moto totia elike epai na Nzambe totia mpe elike basali bapaster bakambe na biso baza basungi na biso mais moto apesaka bomoi na seko eza Yesu Masiya alleluya bapaster bazotambusa bisoka na nzela na bango bapaster na biso bakristo na bato nyonso tozalaka na nzela wana toza na sauvere moko mobikisi moko Yesu Masiya totia toplake miso na biso epai na Yesu ye aza na nyonso aza na makoki soki mama lelo Nzambe abengi ye awa to na Angola eza mokili na biso Kongo eza mokili na biso Angola eza mokili na biso eza mabele ndenge moko Afrique eza mokili na biso totona Nzambe amen tete ngai nayo tokanisa ye ke mama peut-être Nzambe akobengele awa lokola azalaki na mposa mpe akota kaka akoti kuna mpe bandeko bazali bana mpe kuna mpe bana pamba te bienvenu bakota kotala misala donc oyo ekoki kosalama awa yango mpe ezosalama kuna liwa na ngai ekozala ndenge nini oyo ayo ekozala ndenge nini bamula mama asali yo kosala ngo na kosala ngo na ntango tokomi nango ya pasi mitema kasi c'est vrai ndenge Yesu albonisaki bango mitema na bino etumolama te mituna ebandi te oyebi esika awa toma atuni kolo yo makambo ozoloba eza solo makambo ozoloba eza solo soki okokende wapi lakisa biso nzela ya Yesu Masiya yaka zonga na raison yaka na nzela oyo ya Yesu Masiya eza nzela malamu ekomema biso tudre pa tata mituna esili te oyo badiskitaka na esika efili biso atuni lakisa biso kasi papa kutu Yesu sika na kamwa bino bayekoli bamula ebele na saya na bino kino siko nano boyebi kaka nzela te kasi nzela eza ngai te amen ngai Yesu nde nzela yo tambulaka nzela wana makambo yo osalaka wana eza nzela mabe ekosuka tozala nzela moyo kotikala Yesu Masiya mpe toma atuni esika oyo wi toyoki makambo yo me siko lakisa biso tata lakisa biso tata abi soki bomoni ngai mpe bomoni tata soki bomoni Yesu tomoni tata mwana mingi tolobaka biso na bareve na bamisioni ke tata mwana mpe molimo santo eke Yesu azali Nzambe mpo soki otali beverse belebele eza koconcorde ke Yesu azali Nzambe faisons l'homme à notre image tosala na mutu na lingi donc baverse ebele eza koapuye biso ke wi aza mpenza Nzambe oyo makambo so makasi kuna spirituel eza ye moko Nzambe ayebi ndenge makambo na ye ezali na mwana na Yesu Masiya mpe na molimo santo toyebi na biso malula atako tokangi miso oyo topenza tomesalaki na ozomonake mama seko malali kaka ata tokangi miso tozomonaka lokola tozanaki kaka wa mpo toyebaki ye tolandaki na ye toliaki na elamo toliaki na sika moko na koran na bango na koran mwina ye aza kotiabola soko komona bagene bazoseka très courageuse moi français na kati soki azopesa témoignage amen moi français na ye na ndenge na ye azopesa ntango azopesa témoignage na église alors Nzambe asunga biso banda biso libota mosuni na biso libota molimo na baoyo ndambo bauti na kati po mosu bakoya tete bazoyatalaka batango tokomi nango Nzambe asunga biso tokwaka eliki te nzela mama lola ke eza nzela na biso nyonso mais nzela yo otambolaka longwa na nzela wana mabe yaka na raison yaka na nzela na Yesu azali solo nzela mpe bomoi epai tokuti kopoto ke na biso mosika ebele te epai tokuti kotanga na biso mpe likuwa Yesu alobi ete ngai nazali solo nzela mpe bomoi oyo atambwi na ngai oyo andinga akobunga te akozala bomoi ya seko ya mwana David alobi lokola ngai nzela na ngai eza ya Yesu Masiya ata na liwa eyeli nga osiko David ata liwa eyeli nga ata natamboli pepe na liwa nakobanga eloko te mpe Nzambe apusa biso bamula alleluya ngai na yo Nzambe apesa biso bamula
bana baleki na biso batikali ya mama Lula direct nzamba pesa bapusa bango bamula bandeko mama batikali famille élargie nzamba pusa bango bamula biso nyonso bana na ya mulimo tu nzamba pusa biso bamula to kufa liwa o ya mutute ya groupe badute ya nzambe boende ko za malamu David alebe tingana nzambo bangi te atali wa yelinga ko bangi lokote kwa ngilokote atana komi pene gravité na malade gravité na mama virus gravité mais nzamba za mobali na biso na mboka Kongo ata virus ye ata makambo ebelezo ya ata maladi yo simba mikata maboko mukolo osima mepai na nkolo kobange lokote maladi o nyonso zoya ekolongwa eza pona yote amen eza pona ba oyo kuna eza pona yote o nyonso ata toti babande oyo yango te sekobikisa biso muta kangula keza Yesu Masia amen Seigneur, te pèse merci na nyonso sali biso. Nazoye batang mama linyaki na Angola, alakaki lakaki biso na église, alakaki libota ya musuni, alakaki bana asalaki ya kwa iko sala Zambe lukume buta mboka na yo. Tokabonaki na musuni mena molimo, tokabonaki te. Nde sasa Kristo lelo yawe depuis obengaki molimo na ye. Yawe na nguya tokabonaki na ye deja. Mena musuni nzoto na ye lelo bakontere yango kuna na mboka Luanda. Nzambe totoni yo na bamula nyonso tozaki na mama bana na wasa ti kuna na mbinza ozone pe ayeko zonga na quartier na bumbu na makala to na bumbu e pa ayeko subisa parcours na spirituel akusuki tuana te ti na Luanda. Nzambe totoni yo na bamula tovandaki na mama apesaki biso toli apesaki ba ide kuna musala na yo wana Kristo lelo bako tika nzoto na mabele pa kitaki zale longo na bandeko kuna biso pe na ndenge na biso atako leta pekisi rassemblement ebele ezala te mais moke oyo tozali na bao bazo ya moko tomitiki na maboko na yo spirituellement tozana bango ensemble nyonso koleka kuna na biso tobandi eza na salo tomona yo tika te lileni si oyo na ngai na ndeko azwi yango toti yango na misala elika na biso epa na Yesu ye apesaka bomo ya seko pambula moko na moko pambula lelesa programme etikali kino tokende kosukisa na nkombo na Kristo wazali nkolo pe mokonzi na biso tolobi amen. Ngoti na biso nani mokonzi Yesu nani obikisi Yesu ate mérité tobetele maboko ok merci toyoka biographie ya mama ya biso Lula watiki biso mukaso bapesi nga balobi boye kombo ya mama oyo atiki biso ezalaki Lula prénom na ye ezalaki Sophie donc non Lula prénom Sophie mama Sophie abotamaka kola yo nanga tobotama na papa na mama kombo ya papa ezalaki papa Ndombasi kombo ya mama ezalaki mama Véronique Manyanya bango mibale babotaki bana kola yo nanga tobota bana 5 dont 3 garçons et 2 filles donc misatu ya mibali pe mibale ya basi na nyonso wana 4 bakufa atikaleka ba 4 na mama lokola kufi 4e itikilaka kaka mutu moko ya mwasi donc ndeka ba mama Lula ne atikaka moko 4 déjà si bakufi mama Lula abotama na dati moko songolo mpakala me mokolo na sanza efesimeli biso te etoyebiki abotama na 1936 toza 2020 oyo soko osali calcul o soustraction omoniki akufi na age ya 86 ans yango David azoloba mutu soki akozi ba 70 80 kuna babengi bango barobiste donc bato ya makasi soki vraiment mwa 70 kokufa selo David
Maman na biso alekisi au moins 16 ans liboso. Nzambe azwa lokumu na azwana maman na biso akomi na yango papa na biso azoba aki toyebi te yo nanga soto comme na ba age wana soki nzambe akomisa biso lokumu mpe nkembe ezongeka epa na ye. Mama wana abotama kaka bongo te dans les néants, abotama na mboka moko boye. Mboka ngo bapesi nga kombo Mbanza Zongo. Ils ont la province Makela, République ya Angola. Mama Lula tanga komi na age ya kobala balaki papa kombo na bapesi biso Ndiandu. Ye na papa babotaki bana babotaki 9 enfants dont 5 garçons 4 filles bakufa 4 batikali 5 petit fils tobenga bakoko baza 12 bakokololo baza 5 atanga entre parenthèses entre parenthèses betire fête ya Mama Lula. Mais Mama Lula fallait ka bongo te. Bana ko exercer ma activité pour aller sans autre. Yé ba lobi azala commerçante. Et puis abana ko teka mabelo ke belebele na porte ndako na balabala. Ngana ebike mkomso mwana azoteka mama na ya pio na balabala. Alors azala commerçante. Yango peut-être beaucoup les bana na ba koko na ba kokolo oyo ba monaki mama na biso. Singa wana te nanguba na ba mabele nyos kaka ya na koteka. Activité na kata église na misala o asala na kata église ye yamba na misala azali nano baptême na église na biso monene ya wasa to benga mo makala 1 et pas papa na biso to kotika biso kala mingi te papa na biso révérend Miu Mbwanga yele atika biso ya zoka kuna baptême kama kolega pa papa na biso mamona na minza kuna simana ngode ya yaki epa na biso na Siloé na Mpangu na kadesi ya Siloé kuna nde bana ko sala musala ya kuyemba donc azali vraiment batiso bafana kati amen amen akite ya bana ko sala nzambe na loyembo akora na biso mwinda yaki na biso ya Siloé puis azalaki moko ya ba responsable na groupe to bengi ba veuve donc le gola ya ku frère Mobad nde azalaki veuve azalaki moko ya ba responsable na groupe ba veuve dénommé Basi ya Masia kika ete molimo na ye epema na kimia to bedle so makia. Amen. Amen. Donc là témoignage voilà de bananano l'église si malheureusement dans la famille ils ont été montés la case là on a fait la maman donc tu peux pas te donner ça la maman. Amen. Amen. Bande bombote ya biso. Mbote biso. Nga nazopesa témoignage pour la maman Lula. Donc maman Lula azali maman et pas ngai. Ngata mon naza kobongo na motema. Donc maman Lula pe azo déjà ça bongo na motema. Wana ngana na bango sa nzambe. Maman Lula déjà azaka kamsa na nzambe. Alors kuna na kindinga ezaki madongo ndako na biso. Parce que parmi bano ya boti lokola papa évangéliste Ndombasi papa évangéliste Ndombasi baza ba yaya o bankadre biso katikati na kondima ngai ko ba povoye ba lolenge nini ngai na ko yiba makamwa mingi ya mama Lula parce na rolekisa mingi tango mingi na ndako wana donc na yekoli makamwa mingi katikati na ndako wana donc katikati na nzoto to koma donc libota. Alors pour mama Lula témoignage na kopesa azali mama oyo alingaki nzambe koleka tango nazoba koleka ezamba balinga bango nzambe mais oyo ye ya koleka parce que ami pesa ki mobimba tango tozo samba na wasa tulonge na wasa église oyo ya zone bandi toujours l'assemblée de Dieu bongo
kanisa mama lokwa mama Lula aza kolongwa na bumbwa na makolo timbinza mpona kosambela eza likambo ya liseki te okomona te kaka peut-être akoya kaka mokolo ya dimanche te na katikati ya semaine mpe aza koya mayanga na bamama mpona kolakisa ete azalaki na bolingo mingi epai na nzambe. Alors katikati na misala na lingomba mama Lula azalaki diagonesse mpe azalaki moko kati na ekipe ya intercession, bazalaki na ekipe moko ya bamama mitano ya mabondeli mpona kosoutenir mosala na nzambe. Vraiment tomonaki mbuma ya misala na bango. En tout cas molimo na ye epandama na kimia parce que asalelaki nzambe na ye. Lokola Bible ebi ke mosala bongi na lifuti lebe te mama wana afutami mpe lifuti oyo nzoto nayebi ke na libota na ye bakobanda kobénéficiaka na lifuta wana parce que bolamu epolaka te. Soki osali bolamu soki obuki yango te bana wana bakobuka, soki bana babuki te bana wana bakobuka, soki bana babuki te bana ya bana bakobuka, donc ekendaka kaka. Donc mama wana asalelaki nzambe mosala mingi ndenge tokolanda suna bandeko ntango ayi na panzu atikaki te, ayaki na panzu na raison ke ntango age epusani kolongaka toujours bumbu kokendaka mbinza bino papa namoni malamu na kende pembeni kwa na makasi no eza pe likambo ya malamu eza te ko kuna sakisi likambo nda longa kuna na te. Donc na ba papier salamaki lettre na transfert pour transférer a continuer kosala mosala na nzambe na panzu mpona kolakisa eza ndakisa malamu. Lelo tozomona bakristo mingi azalaki awa alongo akomi awa te kuna namoni solo te, alongo kuna namoni solo te, baza kotambola lokwa bandeke kende kolukaka solo mais ezalaki bongo te. Donc aza kolonga na lolenge esengeli na bacondition ezali valable nde omoni akoma kuna na panzu. Donc mama oyo eloko wana simbi na motema na ye naye ko epai na ye aza mutu ya komikisa, aza moto oyo atondaki na bolingo, azali moto oyo alimbisaka. Alors makambo wana vraiment tuka yango nayekolaki mingi epai ya mama na biso Lula Sophie vraiment molimo na ye epai bana kimia. Donc eza ebele mpona koyeba na mokuse nde yango wana. Amen. Vraiment nga nazopesa yanga moko ya église soki bamama bamikomelaki peut-être baza mieux placé ya kopesa témoignage ya mama pamba te bana kotravaille na bango na badepartement na mamo nyonso koyemba tu mais tolanceki bapele maintenant na bakomité. Alors oyo nga nazotémoigne mpona mama premièrement ezali na ndako biso montre na biso ya mire ekufaki esalai mwa ata ba 2 to 3 mois boto osomba te. Alors madame ana otunza papa tosoma mire montre kala ko bima na butunga nena bima ba 5 heures wana ko umona ko bima retard ba nini soit avant ba 4 heures yo bimi yo sala vraiment bien te. Alors nga mope ba tawana ko mana ozola mbongo apati musale zalaiti ezati. Alors na mitungisaki bon ça va to luka moyo to soma mo. Or montre bien na tango wana il faut vous aller moins 30 000 40 000 nazoma zambongo ebele patuzana bana. Moko mususu na ke église sana komi na koti na bureau ya papa wana papa kana hotel ya na wasa papa na biso en simple azali na luila ngana koti na bureau papa presegi papier annonce azota la papier annonce wana mamorga mama koti na kato mobo ali papa li bonjour abi na lali wana pe na yebi teke mama zo préparer pour akeno luwana na lali na mono zo bode la makasi pona nga onzela na nga ifunga mena ke feve na luwana. Alors tango bole isili nzamba pe nga fardo na peso monde. Donc il montre vraiment il y a sika a salé la moitié avec na buto so mon carton a fait ça monte il les en andao avant tu on a essayé tant a madame na mama Lula kufi parce qu'il est bien le travail pe na moi na cas d'intervention. Alors tala montre wa ata kufi photo le bataille le bamo. Alors et ça l'a plaisir moko et là on a rien à bimsla mon 30 40 000 mais ya pesinga ngo lokola nzambe ya na ndenge na ye azisa ndenge na ye abeki mwana ngambongo na mona na ngote malama ki na travail ya mama Lula ni apesinga moko wana. Après na kati na église nana za moko auto travailler na finance l'église mama Lula na ebite ndenge papa passer auto témoigner awa alingaki nzambe makasi malgré âge na ye
tomona bato mosusu mosusu papa azosekisanga abi akenda pa mama moko ya veuve mwana na poto abengi abikende papa tala mama aza mwa mbongo na dola ata mosusu se bebe so ndeni akende ko 3000 mais na dima azopesa 500 francs 1000 francs. Alors l'église na biso pesa exemple ya mama moko mama te mais na pesa exemple ya mama moko mama wana aza na mwana na poto mais akuta kuna soki ba 3000 dollars mais il a pesa 10 500 francs 1000 francs. Même maman Loula malgré na âge na ya komaki donc ce que mon jouma yo pesa 10 donc c'est-à-dire réalité faut sentir que maman pesi oyo a joué à l'ongoli 10e na ya yo pesa. Ils ont dit que nous avons 1000 francs, moi 500 francs, tu es habité plus sur le bon. Alors, les marquants, ils ont habité maman, oh, il y a un zam. Présence, il y a un zam, il y a un malade. Si vous êtes malade, à quel moment vous êtes à l'hôpital, il faut bien que vous ayez un zam. Oh, il y a un gazat, il y a un molim. Azala mon mkaza ni ma yibi gaza supérieur na ye afana likolo faut bien na faut chaine na prière simna wa hôpital. Voilà que mon âge maman a garé pour maman na biso ya mwa. Alléluia. Amen. Maman ponanga naza na passe na motema na lokola mosai na Nzambe. Passe wana eza ko silela ngaka na kati. Naza ko tato na monene ya Nzambe. Vraiment nakutana na bokilo moko ya malamu. Na stati tango le mikolo nazokoma alobi ba mama ya boye donc mama ya boye aza pièce rare donc ça me comprendre ngai aza pièce rare po omona mama ya boye na yebi na nti mama wana soki mwasi nanga ke ofunda nga po mwasi nanga mwana ya mokolo ya mwasi ake ofunda nga epa mama na ye mama na ye olakotela ye azokotela nga soki na moni utu ake kofunda epa mama nga abiku tosano eloko te po wana kokotela ndekanga nga mpe soki nake kuna akoteli nga te siko abandi kopesa nga toli tala ezalaka boye tala ezalaka makambo wana nazoloba esimba motema na nga nanu namona mama ya boye te namona nanu te mama wana depuis nayeba ye ezala bato bakendaki kopesa ye bakendaki kopesa ye barapport ya mabe mama akovandisa na oyo moto apesi rapport na moto mosusu apesi toli likambo eza kokamusana namona yango ata kutu epai na nga moko te mama lulo nazolela lelo aza nga nazobenga ye pièce rare alobi non kozwa mama ya boye eza libaku malamu alobeki na mamiri tabirite tozala kaka baconfinement oyo esila nazotinda mbongo mama azonga awa namoni eloko akeloko na Luanda te mais mokano ya Nzambe ekokisami akamati servante na ye vraiment nazopesa Nzambe merci mama oyo tozolela lelo mpo na nga nabosana ye te lolenge ya bamama ya boye nakuta mama na songisongi te oyo akamata oyo apotikanisa na oyo akamata oyo akende kosala namona yango te nga bokilo na nga bazokende kofunda nga epa mwasi tanga epa na ye me mama efazwa part ya mwana na ye te yalobi lokuta longwa na yebi nga nakei kuna papa vanda nano wana tusambila nano mama niati nano losambo nga mpe ka kimia bopesa na papa mai na meli abandi koyebisanga ntango nasilisi boye nabi mama umela aza mama moko mpo na nga a mama moko modele pièce rare mpo nazoloba mpena ezouta na se ya motema na nga pièce rare soki tokutani lisusu na bamama ya boye antuka lokumu efo ezonga epanza ngai nakopesa témoignage ya kongo na ngai na compte ya famille biso tozali na ngola na famille na biso kombo nango kinkula na famille honga nabotami kobanda nabotami na likota wana nayebi bamikolo te nayebaki kaka bakoko mibale koko mote na koko luna mpo na nini nayebaki bango mibale po bango nde bazalaki de temps en temps koya na ndako na biso
koko lula koko mote pe esi azongisa molimo twa nzambe atikalaki na koko lula koko na ngai azalaki koko ya bolingo pamba te na famille oyo namonaka na ngai bato te baya kotala mama na biso to biso bana kaka bango bakoko wana mibale bazalaki koya mpe kolakisa biso famille ndenge nini ezali kasi eloko nini emarkanga ya makasi na pa ya koko wana azalaki koko ya bolingo koko wana soki aye na ndako na biso eloko nyonso bino bokolia bokopesa ye mpe yango wana akolia azalaki na makanisi epai na epai te akolia kaka oyo bino bokolia ntango aye kokoma mutu ya régime nde abandi koyebisaka oyo naliaka te mpona bapesinga mobeko epai ya munganga koko na ngai nabotaki mwana na ngai ya misato alongwe na makala aye korendre biso visite ndenge azalaki koya korendre biso visite aye kokuta biso na mwana grave mwana azobela biso makasi kasi koko abangaki te alobaki teke ngai na yawo naye kokuta mwana azali na pasi bakoloba ngai boye koko alobi na mwana na ye mandenge ngai na kokende te soki mwana oyo abongi te atika mobali na ye atika bana na ye atika bakoko na ye atika libota na ye afanda na biso na mwana wana azalaki alaboni plus de 10 jours nsima nango ntango koko amoni mwana azongi malamu koko azwi nzela azongi na ndako na ye tala bolingo ya motu ya ndenge wana kolia ya malamu ezalaki te kolala malamu ezalaki te me ye mpe amipesi ntina mabondeli na biso elongo po soki azalaki koko moko alingaki biso te azangaki bolingo alingaki kotika biso na pasi wana ye akei na ye me atikaki biso te na pasi wana tozalaki nango na mwana moke na ye elongo ti mwana akomaki malamu koko azongaki na ndako tala bolingo ya moto ya ndenge wana na yango wana ngai mpe natelemi napesa témoignage po likambo malamu babosanaka yango te na yango bandeko emarke biso botamboli ya koko na biso ndenge ezalaki po nazalaki nango mpona témoigne mpona kwanza famille yango wana bandeko boboto obenge sunene moyambi donc so odeki wana na ye moko kutu pasi kutu oza kolala mpo moyeba te ati kokongola na bambala na ye wana bakolonga na lupango abana kolekabola biso bandako likiza tuka nzambe apambola ye misala wana po misala alinga na ye nzambe akanisela ye avanda esika malamu kombo na yesu amen malamu tokosenga mawana nzambe mpona tia libota oyo eza na makambo oyo mama azali kosala mpona tia na bino koko azali kosala mpona bino nazali mpe na balimiti na ye me toali kotika bino na maboko na oyo aza na limiti te ye yesu masiya ye nde mobateli malamu soki alobi likambo yango nde kosalema liwa eza maloba epai na nzambe moto akolongola yango azali te eza nzela biso nyonso bongo bozala na confiance epai na nzambe nzambe oyo mama asalelaki nzambe okoko asalelaki botiela ye kondima botiela ye likia oyo asalaki epai na ye aza makoki kosala epai na bino bongo tosengi mawa na nzambe mpona tia liboto bondisa pamba te batémoignage econfortaka biso bondisa pate témoignage oyo bondisa bana na biso bondisa baangélique bondisa biso nyonso
témoignage epesi biso makasi tika mpe tolanda mpe tozala makambo malamu tozala mpe babonnes œuvres na église na libota boye un jour biso tokozala te baloba malamu mpona biso pambola mokonzi o mama asali te kolo yo osala mpona libota epa mama akomaki te epa papa akomaki te yo okoma nkolo oyo oza au-delà ozali éternel ozali libela kata tala libota ya molili ya monzoto ya mama ya motikali tositiki bango na maboko na loboko na yo oyo nyonso basimba me loboko na nzambe ya mobali moko ta kobotola bango kolo simba bango na kombo na yesu bazali nkolo mpe mokonzi na biso tolobi amen. ya famille noko yanga malobeza ngani famille alobi boy yi ya solo moni bolingo tozalaki nango na mama na biso lula malgré la conjoncture tant tozo passé coronavirus parangisi biso ti biso ndenge donc kuto talaka ndenge moko biso tokomi biso nyonso alors mais ondimi kotika ndako oya kolala mosusu balalaki apo mosusu toye na ntongo yango famille alobi ke vraiment ya solo amoni bolingo yango tozalaki nango boso mama na biso lula bango balobi ke merci zamba pambola bino na bolingo oyo bomonisi esuka kaka wana te amen amen continue kosala ngo pamboli moto nyonso mpe alobi ete talaka mboka yango ndenge eza ya kobeli yango soki omoni tama mai tama aji ozwi meli nsima nango ozwi nzela ozongi na ndako omoya tofanda awa za ebele eza te moso moki akoya bamoso lokola komi ke tokende koma ndambo na peut-être wana bakoya batire na babe soki esili biso aza awa ntango ekoki zwa nzela ya kozonga na ndako amen leta mpe azoko atalaka azosilikila azotala azolinga koya yango tala oyo ezalaki na compte ya famille nzambe apambola moto nyonso yaki ozwima sigre mele ozwi mpe te likambo te leta libakuti tala mboka ngo nde ezali tika nzambe tata apambola maloba oyo amen tonda mfumu alizulu tomatonda moyami vokangeko manani wakakale na yumai begera se tonda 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 isogona wakakale na yumai begera se tonda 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 isogona tonda zambi moya tata na biso na likolo tozongisi ebele matondo epai na yo yawe ndenge mama atiki biso komona bato ntango oza na probleme bayeli yo epesaka esengo epesaka ezongisaka elikya epesaka bato makasi yango na kristo toye na bao baza kolala na bao bayalalaki lobi na pokwa bayaki na biso tosangani mpona koya kolendisa libota na mosuni mpe biso libota molimo mpe bayebali nyonso ya mama wana tosilise mpe kuna toyeketisi bakundi nzambe totiki kozonga na biso na maboko na yo toyaki na collation ya mwana te toyaki na feti te toyaki na zambe toyaki mpona réflexion ndenge mama atiki biso ndenge biso mpe kolo tokotika mokili oyo pambola moko na moko oyo ake koteka te ake mpe na matanga kutu mosusu te lapala kende to mpe akutaki na matanga mosusu aye awa nzambe pambola moko na moko banda bandeko ya famille mpe bandeko nyonso ya libota mama
pe biso nyonso bande kwa église bande ko nyonso bayeba nyonso na ba opa ko ya ko remplacer sima suite ba réalité ya mikoloyo Nzambe opambula bango kimia ezala kati na biso yo lobaki na kopambula ko bima na bino opambula yi ko bima na biso na bandako pe olobaki su na kopambula ko zonga na bino pambula pe ko zonga na bino na mabota na ko zonga na biso na mabota kimia ezala kati na biso to sengi na nkombo na Kristo pe kolona biso Yahweh to bosa te ko tika boyambi obayambi biso Yahweh solo to ko bosa na te to ko mo ingratitude te pambula musai na yo elongo na bibota na ye ndenge bayambi biso na kimia nyonso to sengi na nkombo na Kristo wazali nkolo pe mokonzi na biso tolobi amen. Talaka mère na biso ya quartier ta zuka kaka ya liwa me uti musika kuna na makala me yo sangala ala matanga toza ebele tozali na V Alex toza na Monsieur Thomas toza na mwasi Monsieur Thomas toza na Alain toza na Petit Seba toza na frère Boka toza na Artide toza na Mati toza na Baselbeya Madelo toza presque biso nyonso bana makala on assister vraiment à matanga tu kabula mawa una mère peut déjà si va couler moi beau frère Pesbiso moi loko Pesbiso moi secret banini et on a fait tout ça là elle sur le poussani attention na biso na en parler en tout cas le petit mot là baninga kusubana l'autre kuna bana ngola robana ngola ba onyeso robana ngola le petit siko ba mbote en tout cas merci mingi na ndengi vraiment talaka ka famille moni atoko ko ça médaille te soki matanga la ligne de la quartier vraiment dans le danger mais malheureusement bon talaka petit c'est la vie faut quoi la Kasavu il y a on a notre active volonté nous avons tous à Bomoko notre comité vraiment voilà Kasavu to assister on t'a le pour la FPC ce qu'on biso trouver son malade ça bon et ma condoléance na bien Kaibozo bon toza awa na Kasavubu na matanga ya mer toza wana tokabulaka mawa ndengi bible lobi to lelelo na baebaza na mawa toza wana bombote kaka courage nayebi ke toza kati na Yesu tolemba te tozala mpe na mawa te tokomona mama mpe asi akolaki na ye asali carrière na ye tolela ye avec honneur tozalaka na courage Saulo Dako kuna Jennifer Saulo surtout oyebi nde todéveloppa Yesu toujours tobosana te donc mingi mpe nakoloba ezaka si suite ya temps na makambo ndenge ezali moya koloba eza te tokosololaka kaka ata na banzela baréseau sociaux tokosololaka en tout cas merci aoka na nga koloba Jennifer encadré bien nga nalobaka ke Jennifer na France bamisusu wana wana baa bagénie malgré baerreur ya bojeunesse c'est encadré bien tozala mpe na JC donc wana baza bagénie bo encadré kaka en tout cas Dako ya Marie Rita nano bienvenue en tout cas tous petits nos mes condoléances saka biso pe matanga tozala na Kinshasa na ya beya toza waipaya ya en tout cas posa toloba mingi metalaka makambo wana kwa eya kaka kwa kama kama eya kaka kama lelo tozala na tati beya na mama biso pe ya mamirita mama de moko deja omona eyeba kaka ya mamirita kala mingi te na oya tokutana na biso lokwa na rataki yo toka liboso toko nde na oyamba molwanda tokutana. Merci la super napesa Jennifer bacourage eza likambo yaka tokabona te tozalaka na minute toza pa angélique banda makambo yaki me nzambe ka moto apesaka ye mpe moto aze bacourage Jennifer bisika yo ozali bacourage kaka biso mpe tozali ye tozaka liwa te ekabola biso me toza kaka courage kaka Jennifer eza teke yo nelaka ntango nyonso bacourage apesika mama Angèle bonne chance à construire vos vivre malgré la guerre si qui soit ça sous ces belles
te tosusi ebele otambola epesi bango kaka mekondoléance biso nyonso toza na susi makasi ya mama alula akei atiki biso tokasaka akei tokomona eke te mokolo mosusu okozonga me nzoka nde okendeki boye nzambe apesa bakama jeni omoni ya base telefone omona ezali toza kaka partout tondolanda ndaka eza likambo toyedi biso tokambolaka maolo jefe basi no nde yango oyoka ndenge olobaki kaka nde tosolali na febe kaka me biso toye ataka malakasa kala bafe modeo badelta bado one ensemble toza kaka makambo yango eleki malamu bandokatana baconfinement oyo kopesa basi me nzambe ya lola esi vraiment akitisi ange moko vraiment très puissant à couvrir toit nyonso ya lupango à aveugler baoyo nyonso badongolo miso vraiment to makambo nyonso bacérémonie nyonso eleki bien bato balali alamuki vraiment nyonso eleki très bien ntongo mpe paster ndombe aye sali recueillement et funérailles ya mama Lula Sophie vraiment eleki malamu mais c'est très douloureux mais on n'a pas le choix, maman nous a quittés et paix à son âme tika nzambe alola oyo mama oyo asalelaki nzambe wana abatela molimo ya mama oyo azali servante na ye asaleli ye vraiment na bosolo na ntango molai la nakotikala kobosana yango te parce que oyo tobungisi aza pièce rare mpona kozwa mama ya boyi loba nzambe kaka ye moko kolo na ye azwi ye tozali oyo tokoki koloba te nzambe tolobi à toi l'honneur à toi la gloire lokumu ezongi epai na yo nkolo na bilembo nzambe ya mawa onetolama ochangeolama merci nzambe komama na yo na kombo na yesu merci Seigneur Jésus-Christ.